mbote na biso nyonso bandeko nyonso basabona na chaîne ya Mama Lorraine Mbala tika nzamba lola abomba biso abatela biso au besoin temps ya kolanda chaîne ya Mama Lorraine Mbala. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous protège. Seigneur tolobi merci pour nangolu na yo likolo na biso to pamboli yo pour na bolamu na yo ozo sala la bomo ina biso. Laisse que ton amour ezala kati na biso mikolo nyonso. Bolingo na yo etambola na biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Eh mama mwana zo lela. Ba mama ki sasa mwana lela. Ye osamsala. OK, naza ndako mo makelele. Mo makelele talaka ndako bébé sika zali, bébé sika bébé sika makelele kuya donc bolimbisa penza ekotawa kosukusuna ekotawa famille okola pesanga ba oyo kande okosu. Merci beaucoup bandeko na ngai lelo makamuni nazana ngo nazana makambo oyo nayebi ke to bénéficier nango nzamba alingi ke oyo kango ozo kawana wana kana na osambo wana nzambe na kata mote na kokata te yoka na yoyokani na kokata te. En tout cas na elo mo bozo déranger na mona ngo trop puis na yoka ngo trop et c'est le roman boé et surtout un moko de cas d'être leka wana na chata moi na tala moi TikTok on est mamango zo kende oka différence ezali ngana yo différence ezanga na yo osalela mobali nga mobali asalela ngai yaya tobota mara mukolo moko ti ata tobota mi mukolo moko tobota ma famille moko ti ata tobota mi famille moko mutu na mutu azana destiné na ye pe mutu na mutu azana vie na ye mutu na mutu azana lipamboli na ye. Alors la Bible nous dit Dieu fait grâce à qui il veut. Nzamba sala ngolu na mutu ya lingi moyibi kuta kota lola ezelo sala ma eloba ma petro moyibi kuto kota lola ezana ba critère o sala ki moyibi kutu wana akota lola ezana ba critère biso to moyibi kutu akota lola ba yibi bazaki mibale. Pourquoi pas bongo mibale ba kota mais moko akota ki pourquoi et la critère est celle qui est à côté. De 1, à reconnaître que muto ya zanenge moko na bisoté. Combien basala ensemble à cause de la souffrance, on fingaka, on dénigraka ke basala ensemble lokuta. Tango banzamba bengaka bango zalaka te. O yo ntolo baka moyibi kuta kota lola. Et c'est loko sala ki ke moyibi akota lola. Ayeba ki ke azu etumbu na muto bakokana te baza ndenge moko te. Tango moyibi muswana zo critiquer ye soki asolo zali mwana na nzambe mibikisa pe biso alobi obanga nzambe te azu etumbu moko na biso asilisi ko défendre pe alobi na ye Yesu kanisa ngai ayebaki ke muto aza na pouvoir na maboko na ye ayebaki ke muto atokokani na yete abitengo kokene na bokonza likolo kanisa ngai Yesu alobi na yo ayebisi alobi lelo. Oh my God, ayebaki ke tokokana na mutu te tokokana na muto te toza ndenge moko na yete yango esalaki ke moyibi akota lola na lola muto aka moko za moyibi batu nyonso baza na lieu de repos. Ayebaki ba valeur à Yesu Masia. Est-ce que yo ba valeur à ça basala nzambe na te point d'interrogation. Ndeko nanga yo zo bitungisa ma pourquoi parce que boza ndenge mona yete mobala saela yo saela mobali yaya nzamba permettre koma bongo yo ka bango soni po saela mobali no bola jamais oyo ka bango soni po saela mobali no bola ata ba lobi ba mati ba kiti etaloté équipé yote vas-y lelo tourna yo zo sa elo bolam o sa la mobile lo bolam lo beza tour mobile na o sa elo bolam au moins que mobile wana ta la gigolo au moins que mobile wana za la aventurier
au moins que mobali wana yaki pa na on a intérêt mais ceux que ça na bolingono ya solo et que ça destiné nzamba kutanisa bino ko soutenir mobali eza mabete ko sungaye eza mabete ko sungaye et biso pe bandeko lelo to komi mutema moto to komi concurrence na ba famille ceux qui muninga batiela ki 150 batiela ki 1500 ba yako bale na 2000 dollars ba yako bale na 1500 dollars yo po komi mutema ne komi likolo Kieto, les qui n'ont pas balé na 1500 dollars, les qui n'ont pas balé na 2000 dollars, n'a pas fait na l'équipe na l'accès que na ya maman. Est-ce que vous avez mon concurrence c'est comme il n'a d'autres pourquoi? Au comme ça mobile no mal à l'aise. Au nom même mobile no vivre mobile no ça na ngote. Ya ngo mobile ba comme ba kidnapper à cause de bino basi. Bolingi mbongo, boli ko envier. Ce n'est pas bon. Mobile ya lingi mwasi mais yo lingi makambo minene ils na ba bote za incapable ye moko kutu commerce na ye combien ta 500 dollars te commerce na ye même pas 200 dollars combien na valeur à commerce à 200 dollars te mais moi na ndako zo les téléphones o ils a plus que o ils a triple commerce à maman bon moi ni bisika diable zo ya pe diable ça vendre bana basi bakoma ba marchandise ba boti na bango bana basala kindumba babima na ba homme marié pour ba laisser sa famille mwana na yo asala ratema okotelo provision chaque fin du mois et uta wapi ezo uta wapi mwana na la ba pongi 18 et yona bimi après fin du mois ayelo ba sac ya loso ba sac ya semoule ba bidon huile mbongo nezo uta wapi. Oh, provision, moi, na zoye la rabino na ndako, maman zo sepela, parents zo sepela, azo kenda ko trouble ma bala batu. Bandeko, on se moque pas de Dieu. On se moque pas de Dieu. La Bible nous dit, mouton ko trouble bino, quelque chose faut payer prix. C'est la parole du Seigneur. Mais ndeko yo zo talango zo landanga maman, aux femmes mariées. Mobile na yo ezana mwasi moko azo trouble na ndako libala yo po vanzi et bongo mabolongo na nzamba peso poani yaya la Bible nous dit à moi la vengeance à moi la rétribution muto azo trouble yo la Bible nous dit il faut payer prix oyebi ke pe mobile na bimana mutete kota na chambre lela nzambe belela nzamba lolo ya no la na moto la Bible nous dit notre Dieu il est le feu dévorant il répond par le feu. Il répond par le feu. Il est capable. Parce qu'il est le Dieu qui appelle les choses qui n'existent pas en existence. Oh banga pourquoi? Moi l'oro moya mukie. O asukoli biente. Asano na zelo na nzoto. Solone silité alinga lengi sayo. Alingi asala ke yo bima ya kota na ndeni. Na ndenge ni bino pe bana basi aki o bozo trouble ka mibala batu na poto mibala ngo ba ko sabino to na processus divorce banda ba processus divorce ti lelo ba divorce akati mobala ya bali yo ke poto 10 ans à la kana Congo mobala zana ya tala bino bo sakana na bolingo l'amour et la mort eza deux choses o ekokana la mort kaka neliweza la makasi ne bolingo za makas de preuve et bela bat ba kota ma bela cause bolingo l'amour tue pas sakana na bolingo te on joue pas avec l'amour on joue pas avec le feu l'amour c'est le feu ba sakana na bolingo te on joue pas avec ça et bela ba kota ça bat na sama bela cause abimana mobali nanga je connais une sœur à kota ma bela pourquoi. Moi, ça boit qu'elle est malade, nous autres, na biso basi. Ils ont pour là, na kota na lela, je pleurais. Nous autres, ils ont mis au côté na porte, moi, ça, comment moi si, ils ont mis ça solo à pour là. Yaya, tout ça canate. Tout ça canate, tout ça qu'on envie, le Lucifer et c'est à vendre, et c'est à vendre déjà. Mouta banga te akenda ko meka Yesu. Alors biso qui a solo za mwana nzambe. Comme ça li banga wana e koma lipa. Alors bi fuka melanga na kabelo mokilio yo. Tala, on joue pas. Lucifer est là. Si kombino bato nga na kamwaka
Oza bisabi otanga kombo nzambe belé na munoko mais oza na deux vies. Oza na double vie. Ni chaud ni froid. Et c'est quand nous arbres. Et c'est quand nous arbres. Une femme mariée mais la masanga. Non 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 non. Moi ça libala ko la masanga te. Ou moi ça libala ou pas. Masanga na nzoto na yo alcool. Eh pesanga verset. Oye comment ma ke ko mela me ko langwa. Ko mela ko langwa te ça la Bible. Un peu divin. La Bible nous dit ah ntango ye na temple azo sambela malobezaki malobezo bimate prophète est bossé bi jusqu'à quand ozala obalobela ka masanga abi jusqu'à quand masanga alcool na Saint-Esprit balbala na raté. Il y a des personnes oh baloba masanga ko kota to aza déjà na dibumu na ye interdiction ya ko mela masanga te. Le basala nzambe belé ba okima ba koy ba primis ba tiribo ba commission ba vin mosala nzambe fa matana cher alango yo somona ba rema ntukane lotoko masanga ntezo tokisa ye pe batabongo talande bato balandaka ye. Les peuples périssent par manque de connaissances. Merci Charlotte nzamba pamola pour notre cadeau. Que le Seigneur te bénisse. Yaya, on ne se moque pas de Dieu. Bisous tozala poto bongisa. Ngato idigai na koloba vérité pour l'amour de Dieu. Pour na bolimo Yesu Masia, o pesanga pema. Nzambo abimisanga na salle d'accouchement ya bomoyi. Docteur a bête liboko na mesa lobi non c'est fini. Mais nzambo wana sanga la bomoyi. Apesanga vie. Isika vie ezalate. Makile sila la nzoto de 4 heures. Makile yokotanga la nzoto 9 heures. Le Dieu est là. Nako défendre Etinati. Parce qu'il est tout pour moi. Il est mon Dieu. On ne se moque pas. Nanzambe ba sangsarate. Ba mélangearate. Yaya. Muta longa la libale ezaka moi ça m'a bondeli. Moi ça m'a bondeli. Le libale comme il y a concurrence. Libale comme il y a concurrence. C'est où me la ranangote. To bala la pour la vie. Mais basa l'ensemble lelo mo la bali a divorcé, ça contre. Bible zo ba it okobala ceux qui moko akufi ndo bali. Yango mutet ba jeune fille a été loroté, atako lamba yebité. Na so lamba bouillon. Ngala bali na ngaso simité na divorcé. Ozo mona bisika dia bazo mema bali. Libale comme il okola liseki et comme il okola jetombola. Silence là-bas. Je tourne. Libale comme le roi et l'or m'a seki aya likamunini. On se marie pour la vie. On se marie pour la vie. Tokenara libala aller sans retour. Aller sans retour. Yaya kobala tepo age poussani. Kobala tepo age poussani pour se pelisa batu. Pour se pelisa batu te se pelisa nzambe. Kobala te pour prouver batu. Et ça les belé ba okota la banda kwa mabala lingi mobali wana te. Alandika mbongo. Na kata motema mobala zate. Famille e belé ba obala pona nzala. Po mi bali bazo bongo charge na vie e belé. Tellement banda tongo ti pokwa liete. Ana bala ka po mobali na ngana azo nga charge. Ya babala pona nzala. Mais on souffrit. On souffrit. Ma triste yo comme de ma lili na bala po na bota mbangu yaya. Et pas si peu belé ba comme mungwa. Avant na bala ofona yeba non soko bota yaya. Mo bala consulter et en tout cas les enfants ici vraiment. Eh Seigneur. Claudia. Eh vraiment. Yaya nanga. Tomi kosate. Tomi kosate bandeko nangai. Tomi kosate. Libala le comme le quoi ma. Non la kisayo. Donc muto obala comme si a obala ka pas prouver. A ke fait. Oh bo ça ba j'ai. Bo c'est la biso to bala.
Yaya, est-ce que libala bongo ezalaka? Libala bongo ekendaka nango musika te. Esukaka nango kaka. Soso alia keloko kokina mungongo na ye. Mibali pete malingi na moi sina sa ni na sala kapona sepelisa ye. Batu ba na fete on a bi mitema na bango. Batu ba na fete on a bi mitema na bango. Ozo exposer mobali na yo. Mobali a commis même pas na salaire il y a $500. Mais OK nous la mobali sali ya $5000 pour bosser la kalibala. Après ça, même pas ça, il y a $200. Même pas salaire, il y a $200. Moi, qui ai salle de fête à $3000. Bon, c'est économie, nous sommes aussi ici. Dans la toko, il y a fait ton lien, ton mérite, ok. Yone n'a pas de balle, non, il y a ma cambo salaki. Yone n'a pas ma cambo salaki. Na ma demoiselle n'a pas changé 10 fois, elle a changé 1000 fois. Et yebika yo. Tobo la caisse. Yo mo obi yebana kundo lia. Tosa makampoto se pesa mokili. Tala, soki olingo zala ami ya Nzambe, comme ennemi ya mokili. Comme ennemi ya mokili. Ba jeune fille belle va commencer la concurrence. Ba ça va la plutôt. A commencé la concurrence na jeune fille. Ya okoyiba. Okoyiba. Moi ça li balo que ça la concurrence na jeune fille. Oazo tambola, je André Atiki. Parce que on la choix na ye, on la choix, c'est normal, on la choix. So moni que mon balo ça le coûter, mon balo Atiki na ye. Et ça la mibali mi sobe ba kabela rabasa, kabel pe moi c'est $500 à kabeli. Parce que yo moi ça li balo que ça la concurrence na muto ba kabela que $500. Yaya. Telle maison on no comme ça mon bali no ndaku, akoma kidnapper. Akoma voleur. Moi, ça liba la concurrence na jeune fille. Yoka sonité. Yoka soni. On sait la concurrence à moutou à salaka. Non. Bagaza, ce qui moutou a élevé. Ce moutou a élevé. Yoza na se. Lo len no ma pekate. C'est pena lipa mola muninga. Pour le bipenzamba pambola yo. C'est pena lipa mola muninga pour yo penzamba pambola yo. En tout cas, tu s'abonner, tu aimer, tu partager. Ceux qui ont s'abonner à la chaîne Oyo, au s'abonner, au commenter. Nous avons été au Pambola yo. Na linga bino tellement mingi. Pe na tika ko linga bino. Si tout ne s'abonner à la chaîne Oyo. Nous avons abombanga. Ozo sanga na bon monde. Asala mo pona yo, pona bana na yo, pona génération na yo. Na Congo na Yesu.